Alors, bonjour, bonjour, peuple congolais. Jusqu'à nous, sommes beaucoup l'andangaï, la vidéo Oyo. N'aïe, pour ça, la vidéo, on m'a poussé pour n'a qu'au lundi, ça m'a. Pour lundi, ça bisso, en tant que peuple congolais, n'a ma cambouza, pour les carambo, cannabiso. On a sali, maman évangéliste, Ngombe Mayunda. Alors, n'a bon de la moi, mouké, pour te n'a qu'au à cause à la nanzela. Na kombo tata mwana pe molimo santu nkolo merci pona pe mabomoi merci pona présence na okati nanga kati na biso bana na yo papa merci et pona ko salisa biso pona makambo zali koleka na mboka mboka na biso totiki na maboko na yo peuple congolais totiki na maboko na yo mboka na biso kozala balkanisé te peuple na biso kozala remplacer na ba milotique te biso nyonso tokozala kaka wana kino yo kozonga na mokili yo biso ba bantu tokozala Congo pe toko bongisa Congo na biso toko développer po te Congolais moko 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 mwana nyonso ya Congo akoko s'en sortir pe a bénéficier na ba richesse nyonso pesa biso na mboka kasi tala bituma ndenge bazali kobundisa biso papa na mokili po te mboka opesa biso ezali mboka kitoko etonda bwanya kasi Yesu biso na makasi na biso tokolonga te yango tozali kosenga aide pana yo ya kosalela biso papa ba miracle na mboka na biso na bitumbo tozali kobunda pesa biso elonga papa totindi esprit ya confusion na ngambo ya banguna na biso bazala confondi papa na ndenge toyoki ke balingi baya koatake mboka na biso pe na makambo nyonso ezali koleka ya ba vente ya ba organe na ba kidnapping na ba makambo nyonso ya pasi banzala banyonso papa totiki na maboko na longisa biso papa kasi na ngambo ya banguna na biso bazala kofondi babeta na masasi bango na bango babeta na mitu bango na bango bayeba makambo ya kosala te na nkombo na yesu biso toavance papa yokela biso mawa na nkombo na yesu na pamboli RDC mobimba mpe na pamboli peuple congolais mobimba bisika nyonso tozali mpe na zipi RDC mobimba mpe peuple congolais nyonso na zipi na samakila na nkombo na yesu salela biso vengeance papa mpona makambo nyonso tozali komona na mboka na biso biso totungola bato te kasi jalousie ya mokili ezali koniokola biso papa salela biso vengeance na batraître nyonso oyo batrahir mboka papa po tokoma na niveau tokomi ke tozali kopedre bato tozali kopedre tokititi na niveau moko koleka kutu na banyama nkolo yo okobeta bango bafimbu batraître oyo bazali kotrahir biso mboka na biso biso peuple congolais papa koza na biso batraître wana bazwa bafimbu ya molimo papa bazwa bafimbu ndenge omemaki fimbu na kati ya Jérusalem, tango okende okota na temple ya papa na yo omoni bato bazali kosakana na ndako ya tata na yo ozwi fimbo kwapoli bango ndenge po kokwapola fimbo mpona bakongole nyonso bateki mboka na biso papa yokela biso mawa zongisa biso lisusu ensemble papa tokabwana te biso peuple mokokongole totikala bomoko mboka na biso pe kabwana te na nkombo na yesu na bondeli bongo amen. Alors peuple congolais naye koyebisa bino boye nayebi ke tozali kopase temps moko très difficile na Congo ka ndenge boyebi banzala bamakambo nyonso eza pasipasipasi siko bakidnapping oyo na makambo ya baorgane ya koteka eyeli biso lisusu makambo na est baenvahisseur bana bakota bazosakana na mboka na biso ekomi ya bango basoda baya baboyisi kozonga. Alors bandeko na nga na esika oyo nayokaki kala mingi te monsieur Eliezer Tambwe sokipe honorable Tambwe Eliezer sondee nini alobaki likambo moko epesaki nga susu mpasi na motema ke azwi bainformation ke balingi baya koatake mboka na biso na banguna na biso boyebi bango banani balingi koatake Goma, Kinshasa, Bukavu, peut-être na baville misusu ya minene minene na mboka na biso na mokolo moko mpona kotia panique na mboka kasi bandeko RDC bandeko peuple congolais eza likambo ya pasi na motema pe ya kobanga kasi likambo oyo nazwa koyebisa bino en tant que mosali na Nzambe bolala pongi te bandeko na nga bakretien bolala pongi te bana na Nzambe toyebi ke biso na Congo tozalaka bakretien malgré bamankema na biso
malgré ma faiblesse, na biso metoza ba chrétien, to dinela Yesu masi ya komo kolipe mobiti na biso. Yende mutabate la kabiso kina na mkola lelo. Koso kiza kaye tende basala biso so kindenge ninyo. Mkona ba pasi nyoso tozo mwona, ezali facilite koto tenir. Me kolo Yesu azali na biso, akolongi sa biso. Alo, bo kipete batu koma zali kolo bake, no bo kipe ma bondelite, bla bla bla. Bango ba ebi nguya ya Yesu masi ya ti ba ebi nguya ma bondelite. Mi biso, na bino to ebi nguya ma bondelite, to bondela, kola la pungite. Na buto ata olali ero kola mupo kino kusuba usala babezwe tango kuzonga bondela. Seigneur, limoni na biso eza boye. Batu oyo banguna o balimba kwa takimbuka na biso tuba destabilize biso totalement. Papa mokolo bako beta, bako bako problem tuba takimbuka na biso. Totindeli bango esprit ya confusion. Pote basasi ba mindu kina bango e baluke na bango, baboma na bango na bango. Baboma ba kongolete, baboma na bango na bango. Na kombo na esto lingi to mwana bibembela la biso to lokota bango to tumba bango to tumba bango to zwa ba arme na bango na biso to salela ba enemi na biso ata ba o ba koti na ba oto yebite ke ba kota bazala ba civil bazala ba soda ba o bazala biduki parce que ba kota banguna na biso ba o bazala ba civil bazana miduki na bandako na bawo na basi na mibali yango na bana kongo mokolo oyo ba kotele makwata ke mboka na biso bazwa esprit ya confusion côté la bango lo sambo na biso ango wana nzambe se asalango na bible esprit ya confusion côté la bango na israël ba bomana bango na bango ndenge wana peto sengi nkolo akota bango esprit ya confusion wana ba bomana bango na bango na bango ba kufa na basoda oyo ba iko côté la biso ba paya ba oyo ba boyi ko kopima bango no ba kufa na ba oyo baza ba kota kala ba kota kala ba bazo massacrer bazo sala nyoso ba bena mboka na biso bango nyoso papa tango bazo beta masasi mo ba confusion ekote la bango bango nuko ba boma yango wana lo sambo na biso ne alongi sa biso na bitungo tsa ali kubuna tanke peuple congolais pour récupérer souveraineté mboka na biso bande nzamba sana biso akotika biso te boye ba ke kolo Yesu azana nguya nyoso koleka ba bomba tomi koleka ba misili koleka ba nyoso akosalisa biso azana ngambo na biso potozali ba innocent ba makila obazali kotangisa eza ba kila innocent yango totika losambo te ba mama na ba tata ba auto yebi losana yebi kitwali ko bondela mingi kasi totika te to se décourager te nkolo azala biso akolongisa biso to ko récupérer sous Congo wana mopimba nango to ko récupérer ango pe to ko diriger ango biso moko peuple congolais to ko diriger ango pe to ko bongisa mboka na biso kala mingi te na kombo na Yesu na suki nanu awa kuna lelo toto zala liboke toka bwana te bangala ba Congo ba luba ba Swahili toza la liboke pona mboka wana toka bwana te esprit ya tribalisme o ba memeli biso na mboka to bengana yango na Congo na Yesu biso toza ba tribaliste te biso nyoso to kokangana pona kobongisa Congo wana pona ko récupérer mboka na biso na maboko kola ko pesa biso wana na Congo na Yesu na pamboli peuple congolais nyoso esika nyoso ko yoka ngai pen na na mbuka na biso RDC na pam na pamboli yango lisusu davantage pe na zipi RDC mobimba na makila na Yesu pe peuple congolais nyonso na zipi na sa makila na Yesu na kombo na Yesu tokolonga tolemba te mabondeli au nom de Jésus. Amen. Merci.